Bandeko ba bolingo, bino moko bowuti komona volonte ya bakonzi ya mboka, volonte ya gouvernement congolais et volonte ya gouverneur de la ville Yandre Kimbuta na eloko kitoko oyo bawuti kosala wana ezali bijou bandeko. Ti tango Mobutu boza koganga o Mobutu boye eh, Ngwanda pe aza koloba ete mboka na biso aza koloba pe ete mboka etondi kita akotanga pe ba diamant ba nini mais nzoka nde gouverne gouverneur ya ville ya Kinshasa na epoque na bino nyoso donc bozalaka na bino kaka ba locataire eza soni ebongo ba mbongo ebande kokota na kesi ya l'etat na tango ya ex Zaire botiaka yango wapi? Omoni bino batu bozali koganga kofungola ba mbanga neti ba ngubu boyokaka ata mua soni tango bozali koloba makambo boyokaka ata mua soni yango na tozali koloba bandeko moto oyo aza mayele oyo cerveau na eza kosala jamais akolanda ba makambo nyonso tu bato lelo bazali koloba oyebi eloko nini ezali kosala bango ezali nde kimpelekese mpo na nini bazalaka bana ya bazalaka ba tata leki ya basalaka n'importe quoi na Congo banyokolaka bato bavimbisaka mapeka balie mbongo ya, ya mboka bango bakanisaki ete soki lokola libulu wana ya kozwa mbongo ezalaka bakobanda kaka kozwa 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 epuis bato mosusu bakufaka bapauvre bomoni ndenge balukeli bino bandeko awa na potoko ekomela bango milelo na milelo Batu nioso to boyebaka oh bana ya oyo babanda koyeba na ba nzembu ba ndeko ba peuple congolais tozali koyebisa bino bino batu bozali kuna na Congo Kinshasa boyebaka yango ete radio Zumel 1000 ezali ko reveler bino verite ya solo bana wana nioso tu boyebaka bana ya oyo boyebaka oh bana ya oyo babandaki kosala ba tapage na kin bakoma ba mil, bakoma kotelengana awa na poto somo vie ekomela bango mobulu ndenge tozalaka boyebi ndenge tozalaki na Congo ndenge bomonaki ete bango ntango bazo renier bato mosusu vie ya pasi bazolinga kaka bato wana batikala kaka na position wana bandeko awa na poto bato wana nyonso bakoma kosouffrir bato wana bakoma kosouffrir na kobetela bino meme lisolo moko boye bandeko ezalaki na ndeko mobali moko na Belgique Makambo oyo naza koyebisa bino ezali ya solo bandeko. Ndeko mobali wana azalaki na nganda aza komela. Après un moment donne, kaka ndenge ba mobutiste oyo bakoma kotelengana kuna na Belgique, oyo bazalaka bana ya amoni ndeko wana mobali apesi ye mbote ndenge nini eh? Amona kaka mwana ya ya donc oyo azalaka mwana ya na ntango ya ex Zaïre, amona kaka apusani abandi kosolisa ye akanisi abia lokola apusani ntango mosusu azwi mpe kiti oyebi kaka na bamatonge wana na banganda banganda oyo ezalaka na matonge wana oyo batiaka bakiti libanda wana na bacouloir oh, ndeko mobali wana mona kaka ke mwana ya oyo ntango ya ex Zaïre aye apusani abandi obeta lisolo azwi mpe kiti abendi ah, ndeko mobali akanisi abi bon ntango mosusu ndenge abendi kiti boye aza na mbongo na ye kosomba masanga bandeko ndeko mobali azomela ye mpe azopompe kaka masolo nzoka nde azovigile kaka vere ya ndeko mobali na molangi ndenge nini vere masanga ezokita ye sikoyo mwana ya mwana ya oyo azalaka ex mwana ya na boule na ye azokanisa ete ntango mosusu ou bien moto aye aza kosololisa akosombela ye masanga ou bien akoloba te baya na verre batiela ye wana batiela ye mpe masanga mwana ya mwana ya donc bana ya ex ya na ntango ya ex Zaire na ntango ya ex Zaire bandeko garçon abeti aza kobeta lisolo aza kobeta lisolo garçon wana mpe alie lino aza kokipe te aza kaka komela aza koyoka ye kaka aza komela bandeko aye kozwa sikoyo verre ntango biere ekiti sikoyo ekomi sikoyo ya suka azwi atondisi yango nyonso na verre na molangi sikoyo esili bandeko likambo nakoyebisa bino ezali jete ezali ya solo boyoka lisolo Oyebi ke ntango mwana ya azali kobeta lisolo nzoka nde na makanisi na ye ou bien ndeko wana asombela ye bière ou bien apesa ye aloba ke baya na verre batiela ye ye pamela. Bandeko balobi encore mokolo yango ezalaki na ete moi mpe ebimaki makasi na Bruxelles. Ntango abeti lisolo abeti lisolo abi ndeko oyo asombaki bière na ye. Alobi ke ntango azwi kaka, azwi verre, atomboli yango mpo amela kaka mbala suka akitisa. Oyebi mpenza mwana ya wana alobi kaka, ah, ndeko, bon, tokotanga nkombo ya ndeko wana te mpo na tala kaka na ndenge ya signe ya moko ya nini. Alobi, ah, mais tikela nga ata verre wana namela ko, banda kala wana na ye navandi ya nazo kobeta masolo banini, donc olingi omela yango mpe kaka nyonso tosilisa yango. Bandeko, likambo ya kokamwa. Oyebi ke na ndeko wana kutu ko ye moko elekeli ntango ayoki bongo, ndeko wana alobi esali nga mpe kaka mwa neti mwa mawa mpe na mwa soni, nazwi ka verre yango natikeli ye. Alobi ntango bapesi ye verre yango ko, alobi ameli, et puis ndeko wana alobi na comprendre te. Et puis eloko asali wana, ndeko wana alobi ezalaka te. Alobi soki par exemple ngai nazalaki malade, maladi moko oyo ezali contagieuse, mais ndenge azwi verre oyo ngai nasi namelelaki, et puis akangi mpe motema, azwi mpe ye mpe ameli yango, mais akokaki kokufa. Bomoni bandeko, bomoni niveau nini oyo ndenge bazali koniokwama wana na poto. Bomoni ndenge bato yango mokili ebeti bango fimbo wana na poto, mpo ete bamesanaki na facilité, bamesanaki ete bapesaka bango kaka gratuitement. Mais lelo oyo bazangi, bomoni ndenge bakomi kotelengana. Ndeko, ngai ata nazangi ko jamais verre oyo ata moninga na ngai nayebaki ye oyo aza komela verre oyo ye aza komela, ape ngai na ye mpo nini crise ebeti ngai, ale nayake nasenga ye na bapesa ngai nini namela, nazwa mpe kaka na même verre wana namela, ezalaka te. Omoni, mpo na kolakisa bino ke awa na poto boza kaka, tala, eza kaka ko bato bazomona bino kaka ya bozalaka na poto, mais bino moko boyebi souffrance nini boza kovivre na minute oyo. Nzambe akomisi bino mpenza na niveau moko ezalaka te. Bomoni, boza konyokoma bino nyonso tu, ezala na bangwanda oyo. Yokanisi ba rébellion ngwanda aza kosala, oyo tokozwa Congo na mandoki banini. Yokanisi akosala ngo mpo nini? Mpo Ngwanda ayebi ke aza na popularité te même kuna na Congo. Yango namoni ke Ngwanda aza kolite na ndenge nyonso, mais aza korêver. Ye akanisi mpenza Ngwanda, monoko ya Ngwanda ye akanisi mpe aye mpe na Congo, akoti mpe tout bonnement boye. Peuple mpe azali kotala. Ye ayebi te eloko nini oyo mpenza oyo bakaniselaka ye. Mpe ndenge ezali wana toyebisaka ye ke Nzambe asa atia barrière. Nzambe atiki yo Ngwanda na situation oyo mpo nini? Atalisa yo ba makambo oyo ozalaki kosala bato, amonisa yo ba makambo oyo obandaki kosala bato, oyeba mpe pasi ya mokili ndenge ezalaka. Yango bozali komona Ngwanda ndenge azali kosouffrir. Oyo nyonso boza komona bato oyo bazali koloba loba, oyo bazali koganga lelo, oh, tokomi ba combattants. Ce sont les enfants oyo bato bana oyo nyonso tu babetaka tolo biso bana ya babetisi bato bafimbu, banyokoli bato. Lelo baye kokoma o bana ya bandeko. Bato mosusu bakoloba ete ah, wana ezali kaka ba makambo papa Roger amesana koloba, mais nakolakisa bino ete ntango biso tolobaka makambo ezali kaka mpo na biso moko te, bato mosusu mpe bayebaka ba makambo biso tolobaka mpe bayebi ba masolo yango. Papa Botamba, tiela biso bilili ya ndeko mobali oyo alongolaki ba masque ya ba ex mobutiste oyo nyonso tu makambo babandaki kosala na ba biloko nyonso tu oyo bango balobaka oyo ba combattant, oyo biso ba combattant bake kobombana na kolata kazaka ya kicombattant, mais nzoka nde balata ba masque, bazali ba mobutiste, bango nde baboma mboka, bango nde basala n'importe quoi. Tiela biso ba image ya ndeko oyo alobaki, oyo akwesaki ba masque na bango, oyo alobelaki bango vérité pe mokili emona. Papa Botamba, ba image tiela biso po ete mokili emona ndenge nini bango bazali koya kokosa bato, nzoka nde bango nde bazali bato oyo babomaka mboka na biso, bato oyo babebisaka nyonso, bato oyo bayibaka bambongo na kese ya leta, mboka etikali zamba, mboka ebebi. Lelo bazali koya kolakisa biso ete lelo nde bango bazali basantu. Tiela biso ba image ya ndeko wana po totala ndenge nini ndeko wana alobaki liboso ya kamera. Culturel ya Werrason, ye mpe bamenasaki ye. Au fait, balobi bino boza très impliqué na politique, tala lelo ndenge bokomi menacé. Opesaka le roi de la forêt conseil te. Mais eza mawa. Eza mawa na ntango oyo tokomona ke moni bato na Kinshasa bakanisaka lokola kote oyo ko. Lokola monoko ya mboka mindele eza français, bamonaka lokola ba nionso soki okomi kaka mutu no ebongi okomi mayele. Mais toye komona que eza mawa na comportement parce que tout d'abord musicien afuti ba tickets, promoteur oyo abengisi ye a depenser mbongo ya publicite, à part publicite aza na mbongo ya cachet akopesa na orchestre, ba billets oyo atie. Ba dive eza lokola ba Diego batu ebele oyo ba produisaka musique awa bazali te ke bana ba riche bazala pe bana ba politicien te gouvernement pe epesaka bango eloko te meme ministère ya culture et art meme awa na France bapesaka bango credit te mais baza bana ba pauvre lokola biso oyo ba tata na bango bazala meme pas ba bourgmestre ils se debrouillent po lelo ke basalisa balinga mboka bana mboka bakutanaka bakosala yango kwa lisanga moko nde babengaka retrouvaille. Mais na moment wana bino boye osi osala ba coop no ebele awa na poto onyata ba boloko osala ba makambo ebele esimba te mbala moko ozui courage obimi olobi okomi opposant mais opposant tomoni ba ninga ba kosala eza na ba ambassade faut kende na ambassade eza na porte ya concert te na porte ya Elysee Montmartre te ya ya ya, ya Olympia te ya Zenith te ou bien ya Bercy oye olobi totelemi toye kokale donc ezali vraiment eloko moko ya soni. Donc boyokisi mboka soni nakasi lobi na tele sud nalandaki yango tango bako loba ezalaki makambo ya soni parce que eza na na harmonie te ba biloko bosali ondima te ke bino vraiment ba responsable oyo boyebi makambo mutu ezo sala ke bo se comporter ndenge wana alors ekozala mawa mingi na tango bino bozo kanisa ke eza eloko elengi mingi tomonaki wana na mingi oyo bazoloba na kati ya ba internet. Baki bana deuxième republique to viva nga na bino 19 ans na beta na kati ya lisolo bino bozala ba tata na bino baki na ba ndako awa na ba road na ba 16e na ba 15 parti na ba 8e bino bo beneficia botanga na ba mbongo ya mboka mais bomemi diplome moko te po bokende ngo na kisasa lelo bokende kokoma mikonzi mais oyo baye Bakomi kosala, bino bokomi contre bango. Au lieu bokende ko menacer bango kuna, ndenge tomoni ba Egyptiens, tomoni ba Tunisiens, au lieu bokende na ba ambassades, non, bokomi sikoyo bovandaka na ba internet, bokomona yo boye, yo boye. Mais bino bana ya deuxième republique, bino nde bozalaki danse na epoque wana, bayemba bino. Nani ayemba bino te entre Papa Wemba, Werra, Koffi, JB, ba nani na bayemba bino te? Bino tout bayemba bino. Toko vivre nanu ba mercedes bino botambusa kolia mbongo ya mboka wana bo ba faire deplacer meme ba rail ba ndaku po bino bozala lelo bien ata balabala moko botonga na kisasa eza te eloko moko botiki eza te sikoyo bokomi awa lokola bobeteli alors ekomi tour na bino sikoyo boya ko expliquer boko expliquer bato eloko nini boko expliquer bato eloko nini mais parce que ah nayebi te pota ndenge bozosolola yango eza vraiment eloko moko ya bien te bosolo mabe.